Encore une fois, bienvenue, chers internautes, na émission na bino bolingaka mingi, Réponse à nos questions na EHP Media, hein. Vraiment, esalanga plaisir ntango bolandaka EHP Media, chaîne moko éducative, hein. Faut vraiment esalanga, donc bosabonner trop na chaîne oyo EHP Media. Petit Sai to wana, Petit Sai awawa, Petit Sai, ah Nzambe na ngai, nazwa nao Petit Sai e Petit Sai. Wana obenda charisme mpo na mwa bave tu balala webike nakomokela bave mawa tous les ve. Tuna baquestion. Ye sikoyo Saisa yebi makambo osalaka oyo. Na bien, omona ete osala no émission, nga linga ifo ozala na vacuum, kotangela na okombo ya moto wana te. Saisa aza nani na mboko oyo? Oyebi fiston anani na mboko? Asala nini? Toloba mambo ya solo te, toloba. Bon. Mpo yo lero obenga Petit Sai idole wana, songa na biso place idole ebanda, yo yebi yango te, yo place idole ebanda te. Oh, yo nkombo ya Petit Sai, Grand Sai na onani? Oh, mais Grand Sai aza te. Le papa yamayambaka tout le monde, Sai Sai azalaka, toyeba nkombo wana, baobenga yango Malemba na groupe ya Kadiombo. Ngai nayebi na nkombo Malemba. Ah, toza bana kitambo, toyebani, toyebani, toza bana kitambo. Yo momona pene okokani na nani? Oh, me ngai mona nakokani na nga na papa abotanga nga mo mpe nakokani solo solo bisiko so nakokani na nani? Nakoyebake nakokani na papa Lutumba. Eh, oza ndoki, eh. Oh, me nga sikoyo nayebi so vérité mpo ngai mona kokani na papa Lutumba, ndoi na nga papa Lutumba. Yo mo ozomona mpe ake na voix na mambo tu obimisa ya motu tel biso natangi nkombo ekomi ngai so problème. Me na bien lere oyoka komando moto te aojoue, aolata babiloko mo evimba, tobenga. Dede Miongo, zwa ye no, zwa ye. Le komando moto te aolata babiloko mo bakola, babiloko evimba, tobenga komando moto te nani na ndenge bien mpenza. Mpo ngai nayebake nazwa komando moto te, ngadiadia nasangisi sikoyo nayobima Petit Sai, mpo kombo Petit Sai wana nazwa yango epa papa Wemba. Leremba tout le monde Sai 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 Sai, bave wana toyeba bango na bakombo mosusu, toyebani. Yo motu moko atinda ko toloba oloba boyeboye mpo ta mosusu elo mo boye wana. Bon, nga nde nalaka boye, naka na mutu te oyo atinda yango Petit Sai kende elobela boye. Nga naka na bave na nga Fere, ve na nga Héritier Wata, ve na nga Pomba Nuance esili. Ah. Bato nga akolaboraka na bango atake na ndenge ya bulo yaya, omoni eza boye, tobanga na biso su mutu te, bave wana tu balala mpo ngai aloba ngo, ngai abanga na nga te. So okangisa ngai na obima, nabangaka nzala na leta nde eza. Nomoni omo bave wana, Sai alala, Esobe alala. Yo nde olamuki. Na miniti oyo biso nde makambo eza lokola de 5e génération. Ah, papa, ngai naoya biso mambo ya solo eza 5e génération. Yo oza na wapi? Osali nini? Oza na nini? Na bia ngai na groupe ya théâtre ya nga moko. Eleka wapi? Eleka sur YouTube kala mingi te, na obwaka mpe na ba RTGA. So okebi te, lobi Karine obwaka na mwa ndambu mpo bomona makambo ya pasi ebandi. Oh, bavia na bakoka su ba théâtre te. Yo mo mpenza ovandi bwa babio théâtre ya moto wana ebandi asu te, mpo bango eloko bandi oluka. Bana bapib. Eh, bapub mpe sikoyo nakangi bango, nabete bango na pub ya Rit Kabelo, sikoyo bazwa su pub su mosusu, makambo ya mpasi ebandi. Ah papa, tokoti. Ah, wana elende yo. Ah, tokoti esika bango bakotaka. Mwe kolanda noka ye. Kena bien, tokoti esika bango bakotaka, kote bango bakotaka wana, nga mpe nakoti yango mpo nde na boye naobanga na nga su mutu te. Ove nani, o nani obimela nga waya. Betela eloko mo boye avant to continuer. Mpo na obeta eloko, bino boya bandeko na nga, papa moko boye asala 30 ans azangaka boulot. Bayebisi papa wana: "Papa, papa, toyeli yo boulot, boulot yango batie 1000 $, mais à condition, est-ce okondima?" Papa abi: "Eh, mwana na nde nakembi boye, so mpe ndo elinga boulot, ata babi napangusa mpenza mondele système na osala." Bayebisi babi: "Papa, onikanga ndo minu." Père atali abi: "Ye si omona banikanga ndo minu, nakufa." Voilà, chers internautes, je suis là avec le petit Saïa. Merci à Christelle Omboto. Pesa Christelle Omboto. Ah, donc Christelle, na obi na bet na pesa nani? Christelle Omboto. Na yebi ete na opesa. Eh, eh, eh. Ah, Eh, pardon, toswana nga na yo awa. Eh, Nalingi makambo te. Ah, okomisi nga PD. Ah, omoni yango eh, Christian nani Christian Lomboto. Christian Lomboto, Bruno Massamba, C17 Bola, Patrick Trifazé, héritier Ligue des Champions, Ferre Gola, Jésus, Jésus, Jésus. Ah, mpona Ferre, Ferre yaya ka mingi tozwa contact. Ferre Gola opesa ngai mpo na obosana te Chris Matadie, Cédric Kama depuis États-Unis, Aboubakar. Yoke pa Ferre posa esalaka nde kota Kofi. Ote na bia nga babenda nga Aboubakar Liondo. Zela nanu, zela yo oza Aboubakar Liondo. Ah, zela te, ah. Aboubakar. Nazoloba nani? Aboubakar Liondo. Nalongola micro. Ya solongo micro omonango mpo nga nde na boye nabangaka te, nateka da molimo tatai na nga 36. Aboubakar Liondo Nzamba bambungu abi babi ye nde makambo omoni Abuba mpo na kobenga nga +200 +200 ya Willi Musheni 089 72 74 658. Tobanga eloko te. Bandela yango, bandela mpona pesa mare ya mbundu. 243 +243 89 72 74 658. Tobanga so eloko te mpo Aboubakar akabela orange ya liboso osala yango yoyo. Mare ya mbundu, soza na mposa vraiment oseka, hein? Benga petit Sai, alandaka ne Sai Sai. Ngai nayebi na ngai ata kimi alandaka ne kaka Sai Sai, abima ne kaka na idole asali Sai. Merci vraiment, là j'étais avec le petit Sai, hein. Merci à toute la famille Bumba et puis à famille Mbundu et à toute la famille Mamba, hein, manager privé nanga Amour Mamba Babi mariage na vraiment eleka ndenge moko tokos, hein, tala kaka avec le conseiller du chef. Ah, merci à toi Amour Mamba et merci à tout le monde, hein, nyonso balinga Brad Bumba, hein. Vraiment na longoli mutu te, bino tout. Merci beaucoup. Merci à Dédé Miongo derrière la caméra. Merci à toute l'équipe de HP Media. Merci au Cordon Bumba. Vraiment na batu nyonso na lobela nde bato bayaka na ba chaîne soi-disant. Soi-disant leki na chaîne po yo to mususu oyembaka epa mutu quelconque. Bino bato ya chaîne. Toto ça débat mo makasi, heureusement biso ah tozwi ba image wana te, mais bokomona yango na ba chaîne mosusu ya baninga na biso kaka ya YouTube. Nazwi mwa choc na lisapi mpona babitumba mo boye kaka ya bango na bango bamusicien. Yo soki soi disant nani oyo abotola caméra epa Dede Miongo yo, ah, ça fait tellement mal. Biso tozosala mosala na biso, tozosala misala na biso, yo oza na droit oyo osimbanga na nzoto te, mais c'est pas grave, tocontinue mosala na biso mpo yango nde tolielaka mar ya mbundu, yango biso toliaka. So chaîne nini wana nde yo oya oyo grimace nga? Non. Merci, merci beaucoup à Mama GH. Tosala mosala na kati ya HP, tokoya kaka mpe kaka mpo tosala mosala na biso. Merci.